musique au fallait ça qu'au bêta ils ont la musique au yembi muke obi aïe au yembi muke aïe total concert à pointe noire qualité y a concert zéro y a fallu poupa spectacle zéro monotonie y a bas chant monotonie y a danse et loco y a sika n'a pas concert à fallu poupa ezati. Et ça, il y a déjà à peu près 4 jours, 5 jours, tout le monde a la promotion a fallu pour soutenir moi, Nanaye, Marco 6, la musique. Et là, on a commis tout. On a soutenir moi, la musique, nini, parce que il y a tel père, tel fils. Il y a côté musique, il y a côté. Fallu musique, il y a la qualité, il y a musique, il y a émotion, la musique, il y a ezanga tik ezanga introduction ba musique ezala kana développement te musique ya fali ezala kapena conclusion te sika er mwana za kolanda lokolo ya papa aza koya koyemba nini côté ba clip toza koloba chaque jour fali aza zéro côté clip je me demande mwana ya fali ko memela biso clip nini heureusement na kena réseaux sociaux Nathalie clip Nathalie na lobika ka tel père tel fils clip zéro. Mon papa oyo aza ko soutenir musique ya mwana. Ye moko aza capable ko miser mbongo na clip na ye. Mwana botala sika clip ya mwana, on dirait ba téléphone ya kala sale clip na kati na téléphone, ba téléphone ya ba 2006 wana mutu aza ko salela. Image qualité zéro. Na ebite soki mutu aza ko filmer ye ezalaki fali mutu aza ko filmer ye ou bien mutu moko na ebite bino batu bozota la clip wana botali yango ezo chite ku tezoyo ezo batu azako bayebi yango te na osala na zo meka ko sale la promotion na emission oyo parce que eza malheur mingi kutala papa a échoué côté ba clip mwana pa échoué côté ba banzembo composition papa a échoué côté composition mwana pe composition loko azako yemba mutazo bate soka yembe nini. Côté donc ma cambounion c'est la musique ba clip bango tout zéro tel père tel fils si kabino ba wari obolo bakake papa na bino za papu soki ndenge nini ba musique o fali aza ko beta musique sans émotion sa contenu ba clip eza opposé na ba réalité makamba za ko yemba eloko nini bozo ya ko proposer na bato famille fali eloko nini bozo ko proposer na na peuple na public et oyo bino boza ko pardon public o boza ko viser parce que elle boza ko chelo ko na ba réseaux sociaux elle boza ko proposer ba nzembo boza na esprit ke batu bakoyoka menange na sa adresser na mwana soki olingi ko landa lokolo ya papa zala na esprit ya ko supporter ba analyse parce que ba analyse okozwa. Et que vous avez un niveau y a ba congolais. Est-ce que vous avez prêt, mon petit Marc aussi, est-ce que vous avez prêt y a ba analyse ou ba kosala? Dans la musique, vous avez au même des chansons y a liboso. Déjà, avec soutien, y a papa na yo ou y a za musicien pendant plus de 20 ans y a carrière. Au botami na papa ou y a za musicien. Pendant 20 ans, fali atika la jamais ko me manzembo y a malonga. Si ka yo oye après 20 ans d'expérience na ye, ya échec toujours, bila zéro. Yo mwana oye, olingi ko zuko ko zwa tamu so relève ya papa, olingi ko tamu so olingi ko corriger makambo papa salaka. Tala sika clip ozo memela biso. Wana eza musique oza ko yembela biso bato toyokaka. Toko télécharger nzembo wana ndenge nini mwana. Toko consommer nzembo wana nini. Soki mweto pe sope courage zate. Eloko na kosenga na yo petit Marcosi. Zonga classe. Ba pe si oza na chance, oza na lokola ko beta bale. Ola ko beta bale, o echoue pe kote football. Kote ko beta bale, eloko ya simple. O esengi nango mathématique te. O echoue. Classe ozo kokate. Balo pe ozo kokate. Sika musique ende place ozo kende komi bwaka. Papa pe ape si yon zela obi kende ko beta musique. Musique mingi ezalaka ba papa bele balikaka te bana ba beta musique soki ya papa andimi o beta musique c'est que azako mona place ko kazi osu na vite
Soki papa na yo a permettre ko beta musique petit Marcos, soki fali a pesi yo chance ya ko beta musique, c'est que azomona place mususu place mususu ya ko réussir azomona yango te. Azomona ke ozo échouer na ba place nyonso. Si ka personne atinyo na musique pour que ne kobeba bien bien. Musique oyo boza ko beta. Yo moko oyebi ke ezana makambo ebele. Miziki oza na makambo ebele petit Marco Steve. Sika bana oyo tozomona neti ba Nino, ba Bram Sito, eze banani oyo, mususu wana ba Gims. Ya bana poto na babandaki miziki na moins de 20 ans. Bango babandi miziki na ba 15 ans. Deja miziki ezo kota. Me yo ozo bana miziki na 23 ans. Chance eza deja muke na niveau ya poto. Musique est bandaka na ba âge à moins de 18 ans. Ba 18 ans, 19 ans, nde place ba tu ba pelaka. Si ka yo so na ba 23 ans petit. Et puis nzembo ya liboso obeti yango raté. Ozoya obeta musique mais nzembo ya liboso obeti yango raté. Et loko na kosenga na yo soki olingi kobeta musique. Ngata ke noko na yo na zo peso conseil. Concentre-toi na musique. Tika bisalela tala ba texte yemba ba texte ya bien kokende pa papa na yote parce que ye azamu te ba texte te ye ayebi ko komanze mbute ye ayebi kutu makambo ya muziki ayebi te azakaka amateur na muziki nzambe asali kaka akutana na kofiolomide kofi a formé ya koma na place ya za mais yo tala orchestre ya F victim soko lingi ko yemba tala kaka F victim na kacha F-Team mwembi ya zate, bango tu ba danser. Kobanda papa, ti ba ambasi, bango tu ba danser. Soki olingi kolanda lokolo ya papa, kende na makambo mususu, kokipe miziki ya papa te. Beta miziki, ye ayembaka ba text ya bien te, yo memela biso ba text ya bien, okumono okorisir. Soki omemeli biso text ya bien, luka batu ya ba producteur mususu, kokende pa ya papa na yote. Batu nyoso balika na maboko ya papa na yo bazwa ba kendeke pa ite. Preve ya neke nataza wapi. Nataza wapi. Bazo kene pa ite. Ba ambasi ba kendeke pa ite. Yo luka producteur ya. Producteur mususu. Producteur yo ya kozala kapabla ya kosunga yo. Luka bato bako makaba nzembo. Luka bato basala kaba nani bako baba nini. Ba realizateur. Réalisateur la qualité ya bien, musique ya lelo ezo senga image ya bien, ba texte ya bien, kozala lokola papa na yote, texte ya mabe, image ya mabe, producteur ya mabe, kozala lokola papa na yote, kene na nzela o naza kotinda yo, naza noko na yo, luka ba écrivain ba komaka ba nzembo ya bien, luka pe producteur et puis réalisateur ya bien, zala na réalisateur, oza na poto piti, oza na poto, obotami na poto, oza na poto. Oza na choix ya ko réussir été. Tala ba tulokola ba Gims abotami na poto te, mais aye a imposé na aja ki bébé azo réussir. Ba Nino wana ba Damso, baza na poto bazo réussir. Mais okozala la congolais ya soni soki o échoué, tala sika papa no ba kotia aye, ba koseka papa, ba koseka mama, ba koseka peyo. O noko alobaki te ngana lobaka, nazo pesa yo conseil atake noko na yo. Papa na yo ayebi miziki te. Papa na yo aza danseur. Papa na yo aza danseur. Ba makambaza ko sala lelo eza ba sikse kaka. Sikse eza la ka éphémère. Ba nzembo oyo papa na aza ko tike ezate. Ba nzembo ezate. Azo tika neka loenge ya bizri. Yemba yemba ya kokosa kabatu na media. Mena ndenge ya logique papa na yo ayebi miziki te. Ko kipe papa na yo te. Landa miziki na ndenge mususu. Soki omoni ke miziki oza la pasi ya par papa na yo. Kende ko oza la ta pasteur. Parce que soki ozo koka klasite, balope ozo koka te, miziki ozo koshue, oko sala nini? Keba peti, soki oshue miziki, oshue ekole, oshue pe football, oko resire nini na vi peti na nga? Ona loba kite, nga naza noko nanga kabino tu, oza leki ya bakeina, oza frere na bango, soki naza kusutenir bino, nyo soboza bana na nga, naza noko na bino. Donc nazo pesa yo conseil ya kibomoto. Okipe papa te, sala makambo na yo, luka producteur ya bien, réalisateur ya bien, mutaza ko mama azoko mabanzembo ya bien okoresir.
onoko lobakite ngai nazako loba na pesyon zela